Lokole Didier Djenga Barabas Bokulaka Erekoki Oto Karabongo ba histoire vraie na radio Lokole Masolo. Mbote na bino so bisika bozwami. Ezali oya bino Tate Sedek, fiston Pelé de journaliste ya Tongo na Djobour Awa, mon ami personnel Anderson Congo de Djobour Ayebi. Mbote lisu sika bozali. Tika to pesa moi ba masa mbote sala bien sika so bozali. Batko bala na bongo radio Lokole partout sika bozali. Etienne Mundele, Etienne immigration mbote sika bozali to bozali Etienne immigration Mundele. Na Emmanuel, ma fan mnene ya radio Lokole Masolo to bozali te papa Hubert côté États-Unis. 001 Papa Hubert Mbote, Maître Joel W, Professeur W na Canada, Mbote siko zali na Toronto, Tobo Sanité, Lote Aonga na Durban, Mbote, Bozai Bele, Jean Gabi na Cape Town, Mbote siko zali, Rosette Kodolo, Mbote na Berea, Chinois Malabo na Swaziland, Tobo Sanité, Mbote siko zali, wana ba fan penada ya Radio Lokole Masolo, Tobo Sanité Eric Ngongo na salon de paix. Yebna chaka mna do sana wifi kuna 24h sur 24 achaka mna do émission radio Lokole Masolo pour balanda ngo moto moko te. Merci. Tika to fani sa David Betama na salon de paix. Na bosanité mama Deborah Kapinga Mbote nande ko kati do bozai belé o bolanda biso bongo na radio Lokole Masolo. Bande ko lisolo le pesi pasi na ebite pesi pasi to pesi ni ntolo bani na ebite boko yo kabino moko qu'est-ce qui s'est passé mais avant to bana lisolo lelo donc to pesa moi conseil il y a Christelle sur image wana moi image bo mo na wana ndenge wana tande ko congolais akufi et ça na Cape Town na Google eto bande ko to so ya mboka oyo to yebaka mwasi nini ya kobala ndeko wana atiki kote ba congolais ba vanda ka ke ofana Google eto mboka ba meti bafanda bakalat andingaki mwasi moya kalat bafanda kana ekuna tellement ya kepe muta kwiti congolais ba poti bandeko ba yaya ba leki ba bike ya kina Cape Town afik site ko luka mboka mopaya mais ya koma awa milangwa ya asala mbongo mais mbongo na ye masanga mwasi na asengi mbongo aboyi mais azongi na kwiti mwasi tango balali mwasi azui singa fil de fer na fil de fer do benga ngoni ba câble ya télévision a niembe mobali niembes na kingo na tia étranger mbala bo mobali azui mbongo abandi ko kima ba voisin monika yozo kima bo ndeni mbali loza na ndako kulo timbali bakangiye bakanga yeba so na ko be bamoni akangi mbali singa pe basenga ave o ya télévision na congolais ba kage na soit kwiti mais pas bouger été abomier yanga be bomoni wana oyo ba policier ba so bisala mo na Cape Town et ça na Cape Town na Google te pesi pasi ba ne congolais Cape Town ba yebi solo oyo wana président ki solo na bisote to saka un clé de conseil fotala ka basi ndo kobala ba congolais ba sa belé mais pour aniga ulunga étranger est-ce que ngapena personnellement na ba libala étranger na mona ngo za ba aventure tala sikondo ka kufika ni wana Cape Town wata ki sur du jour te mais to survoler ka un clin d'œil tika to kota na masolo ya bisi journée lelo ndeko apesi du solo oyo abi tout temps comme on a été to lo ba pesi ka fanda ka te poza solo ya pona yeza ya moi soni éducation à la vie ça moi be na émission lelo to sengi na ba parents de bolni bisa to sala moi c'est te mais tout ça un peu ma papa na maman trop mais to ba le trop bete lango ndeko apesi du solo eza mobali ye moko alobi papa Lokole fiston Pelé de beta lisolo pour pesa conseil na makambo comme na wansu na vie alobi ye abali mwasi na za docteur ba de bele ba histoire o na beta na kundel petro tanga kombote pour ko sauver dignité ya ndeko mwasi alobi na bali mwasi na nga ça fait déjà 5 ans déjà ngoyo to boti mwana moko mais tango tout ça na sangana ja papa na mama et consort mais na mona kapena mwasi na nga za kana ba sentimenti ndenge sentiment avec no mwasi pena na sentiment mobali na mwasi ya za kana ngote qu'est-ce qui se passe na comprendre raté a manifester le go mogote ngabe pona tuna ye na tuna raté po mwasi na nga ngwa za docteur asa docteur peut-être moi je sais pas les marathons à Moussala soka yé marambo à kokaraté ton mais ça fait des années beaucoup d'années marambo ici la raté n'engani vraiment
bon mobala ki soni po so na mwasi na ye ake ko so na leki ya mwasi na ye po leki ya mwasi na ye ba fana me vana resika mote mobala bengi leki ya mwasi na ye na ba so la leki ya mwasi na ndako alors bitala ngai boye na yo kaka na betere bino na ya bino mona ka sto sala ma papa na maman on dirait ça comme un plaisir ta manifester que le monter qu'est-ce qui ne va pas ah mais c'est vrai na ko so la na ye leki pa ke so na ya na ye tana solna beau frère ayeb singai boye yo boye abi ya ngaza ande wana kompona ke loko wana te vraiment ngai ata na yo ki posa pene ya papa na mama boye na ko yoka posa makasi mais soki mobali ayena ngai to sangana na mona sentiment esili soka to longoli bilamba boye sentiment esili na ko asu sentiment mote yebde qu'est-ce qui se passe na meka ata na meki ndenge ne simba raté moi pene ya mobali ezala raté na yebde nga osuka ndenge na eza boye est-ce que to luka ba pasteur to ndenge nini non to luka ba pasteur ba luki pasteur na kotanga yo kuma pasteur te pasteur abito sala mabondeli babondeli prophétie ebimi nini pasteur a essayé sœur autant que ça qui vient on demande ça y mwana muki qu'est-ce qui s'est passé obanaye ko sala nini au pasteur le côté na ebité ngasa na normal ça normal tanga betude na ngana si ça na docteur na ni qui ne consomme tant on qui mwana muki qu'est-ce qui s'est passé kanisa madame en trois pasteur na ebelo mote parce que ça va tout continuer au sambela basambeli pasteur abi mais nazo mona image ya koko moko boye ya mobali bozo swana qu'est-ce qui s'est passé kanisa pena bien moi ça y est kanisa bien ya solo pasteur papa moko ya mukolo abana ko le azaka côté na bango azaka na malformation papa na otambula pena moi bien te alors bango bale bana mikita ba sakana ba sekara papa wana surtout ya no seka papa wana makasi na malformation na ye papa wana wana opesa ye pasi jumo papa na lobi na ye yo seka nga po ande ngana lokola papa na yo soko zaki papa na yo olunga oseka ndengo wana mwana eza malamu te moi non seka nga boye na zama na mbaliti ekozala pasi po yo obano linga mibali ekozala pasi po oyo kabisengo mbali po na yo papa aloba na ndengo na kala ta zaka bana mkia biza ka en tout cas ba 9 ans entre 9 ans tu vas 10 ans 15 ans moko boya kala bosa na ngo a se souvenir quand est pasteur alobi abi est-ce que yango wana te et ça ndengo wana et peut si passer basambeli pasteur abino il faut tout luka moyen papa wana obengaye osengaye pardon po ondeye maloba papa wana loba bato msusu bazwa yango bakoma ko utiliser pona yo lelo bosa mibali ate ye soko sangana mibali oyoka eloko moko te eza malamu te ça ce n'est pas normal baluka limero wana papa bakingana na ofanda kuna tina kisasa babengi kisasa babino papa wana akufa kala ça fait déjà 3 ans bakosa la siko ndenge ni tika ndengo wana donc on a siko ndeko ça impasse mobali na yepa lobi ngai pe na ko continuer ndengo na te comment na sana mbetu na mwasi sikoyo esa lokola na sanga neke ko ndengo wana do na so kata mwasi so manifester loko moko te alors ngape bongo bien te donc la ligne sikoyo aboma libala pour mwasi a manifester ke loko moko te et puis siko passe yango mobali aye na radio Lokolo TV asenga conseil ba de conseil histoire vraie et ça histoire vraie c'est rwanda za awa je crois akolanda biso mutapesi lisolo wana et ça mobali na ye yango to beto tanga komo na yete to ngako mobali pete asa na besoin conseil est-ce que possibilité zali pour moi na azongela ba sentiment wana ba sengi lisungi mobali sengi lisungi et pas bande ko radio Lokolo TV bo s'abonner massivement na radio Lokolo TV pour awa to beta ka ba histoire vraie et ko sunga bande comme susu to lo à chaque fois bande ko ba to beta ba histoire le kuta pour na ne komeli yote mais tant que komela yo o komona ke za ka ba histoire ya solo
mobala ça besoin ce conseil azoko luka mutuni na kosunga ye pona mwasi na ye azongela ba sentiment normal po papa o lobela maloba wana asi akufa ba kosala siko ndenge nini ye pa akoki ko conseiller ndenge wana te azaka na mwasi o mwasi a manifester ka eloko moko te c'est comme si asa eloko moko te sentiment a beza la gâté ils ont pesa ye passe a kosuka ndenge nini donc oyebi mutu akosalisa mwasi ya ndeko wana mobali wana pour azongela ba sentiment na ye abenga biso numéro yango wana abengi biso na plus 27 67 64 320 85 tokotia en contact na ndeko wana pour asunga mwasi na ye azongela ba sentiment na ye entre temps ba prière pe ezo salama et pe si pasi bandeko o tolinga ko seka batu omoni mundinga surtout ba parents bendaka bana matoyi na ndaku omoni parents mutentel na moi défaut du coup ça na défaut malformation peut-être oyebita salaka bien dans ma bé ndeko mso ko sala bota maki bien na ba kisika oyo to mama ba vaccin sur sera buka et pesi ki akomi na malformation mais yo zo sekaye tant yo seka mutu oyebi lobi na yote et ça regarde pas la micro te mikolo oh yekutu yekutu ça la kutu ba la déformation te logi mabe tala yekutu boye liso toboka et tala yekutu boye asaka salité mutu msoko mona e bizarre na nzela oyebi te ba problème na sana ngo finga mutu luka osunga ye pasonga mutu et pesi pasi lelo to zaki mukuse to yakina lisolo ndeko wana oyo ayoka ka sentiment te na mbetu ndeko mwasi ye ndenge azali wana ata yoki posa mobali ndenge ni akoyoka posa mobali mais soki mobala ye alongoli bilama matina mbetu ye pour Cécile akoka solo ko mote a comprendre te boyebi ke eloko wana sengaka o asa sentiment o pas na sentiment bo jouer on peut très bien soki moko manifester te et ça rappelle bien te et peut s'y passe tala problème o bande ko na biso basala ngo yango wana et puis si passe to sunga ndeko ayebinga ko sunga ndeko wana abenga biso ko tia en contact pour asunga ndeko pour mon ndeko bali alembi sinon te libala ko kufa aza prêt abuma libala aluka na ye mwasi mususu malgré moi chez moi docteur au moins ata docteur asa dentiste maman la dentiste mais maman papa na maman boy sentiments à la raté et comme et puis si passe. Merci Nabino so bolande biso na radio Lokole télévision pour s'abonner massivement na la chaîne Nabiso oyo po ya monde to betaka ba histoire vrai et différent biso non seulement ba na nzambe be ba tout nyon surtout sika bozali et le commune de lelo apesi biso to beta po esunga ba ndeko mususu et puis basi auto nga ko bala mingi na libanda oyebite état d'âme les ndenge nini oyebi histoire ya famille na bango te beaucoup de à l'étranger na États-Unis na Amérique, na Europe, na Afrique, na Asie, na Libanda ya mboka, bolinga ndengwana bobalani. Est-ce que bi passer à moi sinayo? Tala liba conséquence. Libala yokufa pona eloka mukie, to yebi yango, on peut pas se voir la face. Eloka liboso ya libala ezala ka ja papa na mama, soki papa na mama mbeto esimba te logi. E buka ka baba lebele. Et peut si passi. Bon s'abonner per sur la chaîne ou partenaire na biso, ba partenaire na biso lokola ba Maman International TV show. Bato lobe la vie bango pe bato partenaire sika puis le kaka to betra pe ma solo na ba émission mususu. Restez branchés sur les antennes de la radio télévision Radio Lokole TV to ceux qui vont apprendre lelo merci d'abonner nous surtout autorité morale beaucoup la autorité morale ba mongo Didier Tchenga Barabas partenaire officiel de la Radio Lokole ma solo yep la do ça côte à côte merci botika la malamu na moni sangwe panzane belé boso ko benga biso pona makamba pasteur oyo abumi mwasi na ye to ko beta lisolo wana lobby boye ba vérité est-ce que pasteur abumi mwasi na ye to mwasa pasteur akufi ndenge nini et salami wapi to ko pesa bino précision si que salami et puis salagi ndenge nini bo manquete bo s'abonner massivement bo partager émission Radio Lokole ma solo pour bato bala na biso ebele chap chap et tchara